Merci Chris Kundenga RPV pour la Kansayo. Chris Kundenga, vous s'abonnez à la chaîne Oyo. Chris Kundenga RPV, vous s'abonnez. Chris Wazangate, vous salabino Mbolupe Bola. Merci à vous. Salite, asiminga na kacha salite, apesitina na kacha salite, ayeka na salite, angulumi na kacha salite, abeninga na kacha salite, sifoko na na salite, abimisinga na salite, apresentenga, lelo na yebilo yembwe sengo. Alléluia. Alléluia. Jésus. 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 Il prend l'ombre de la poussière. Tu le fais recevoir avec le gros. Zambalole. Tikangana salelo. Tikanga talukayo. Tikanga na témoigner. Tikanga na timayo.
commencement était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ, Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie, qui donne à travers la parole. Mbote shalom bien-aimé dans le Seigneur. Mbote chers papa et maman, chers frères et sœurs, chers auditeurs et auditrices de la Radio Parole Vie, la RPV. Vous qui êtes partout à travers le monde entier, vous qui aimez et qui soutenez votre Radio Parole Vie, votre radio chrétienne qui nous enseigne la parole de Dieu. Merci bien-aimé dans le Seigneur. Beaucoup de pasteurs, évangélistes. Vous êtes le matin à cher besoin à lokola biso. Ne bokati pongini pona ko somba to pe ko teka. Et pona ko zama te à Radio Parole Vie. Ya ko partager na ba mi na ba connaissance na ba famille na ba relation na ba yaya na ba leki na ba ninga na ba mama to pe na ba tata. Kola kan sabino bande ko nga ba sipe amibali. Bien aimé, c'est votre frère, c'est votre humble frère, le frère Herbie, héritier Bichiamou, pasteur par la grâce de Dieu, mon tata nanga le révérend évangéliste Jean-Paul Meta, pasteur de la foi. Bien aimé, le tozana internaf ya liboso. Donc internaf ya liboso, premier numéro, il y a intercession internationale de famille. Bien aimé, dans Jean chapitre 5, batali sibiso li solo, il y a piscine, il y a Bethesda. Il y avait un principe, il y avait une loi. Bien-aimé, maintenant qu'on stipulait que ceux qui ange à quitter à Ningisimai, quelle que soit durée, profondeur, gravité à maladie, bien-aimé, mystère yako bandali kambo, bien-aimé dans le Seigneur, ezaka na ba réalité nango. Ezama kamsu na vie ko zelate batu ba banda po Yolanda. Eza batu bele babanga ko banda balinga batu musu babanda po bango balanda. Musu banda ko chofrande une église ye alanda. Musu banda ko soutenir bongo ya landa. Musu banda ko bunda bongo ya landa. Musu banda ko longa bongo ya alanda. Le zali le samba liboso samto zaki na samedi solution to bondelaki Christ amimoni samaki on a vraiment des témoignages. Le tozana intercession internationale des familles. To sambeli Seigneur, te pousse ne pas na onkolo. Le te pousse ne pas na yo pousse ne pas na biso. Voilà pourquoi tata tu ko représenter ma beauté na biso peut ko signaler présence na biso tata. Mon abiso. C'est pe la ko sala biso ngolo pe bolam. Ma comme le biton to baluse gelonge pa na yawe. Tungi akana esengo tika esengo na bonzambe nkolo. Engengi sabomo ya moko na moko. Na kombono Yesu Masia Nazareth nzambo to toute la katolo. Zamboto katela pongi nde to sambel petolobi. Amen. Merci bien aimé de le Sénat tunga to rappeler bino. Moi janvier pour nabiso Radio Parole Vie ezali moi moko historique. Ezali moi oyo to banda musala oyo. To bandango na 2020 un certain 22 janvier. To banda musala oyo 22 janvier. Bien aimé na bandi tozala na semaine spéciale. Tozana semaine spéciale bien aimé à l'occasion il y a 6e année existence paix à vie. Il y a Radio Parole Vie. Bien-aimé, on dit que bien-aimé, semaine spéciale aux Anango et aux Angatoko Pambola Bisso. Merci bande konanga basi pe amibali. Le toza dimanche lundi 5 par la grâce de Dieu. Le but ozaki na programme ya Limbisa concert zaki bien-aimé produit mes zaki bande esplanade d'église Christ zaki penza glorifier na tina nango bien-aimé. Tondi ma le 22 janvier oyo Christ ozanga te kosima mitema na biso bien-aimé na musala oto sala na tina ya royaume. Merci bien-aimé dans le Seigneur. Merci Basen Nzambe na internat ya liboso kolo a continuer ko battre la pe ko bomba biso na bolingo pe mawanaye. Merci, nous lisons rapidement la parole de Dieu. Tozana 2 Rois chapitre 7 livre ototanga qui samedi et bien-aimé dans le sambo na biso il y a samedi solution. La Bible dit ceci, Élisée dit: écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Demain à 7 heures, on aura une mesure de fleurs de farine pour un sicle et 2 mesures d'orge pour un sicle à la porte de Samarie. L'officier sur la main duquel s'appuyait le roi répondit à l'homme de Dieu: quand l'Éternel ferait des fenêtres au ciel, pareille chose arriverait-elle? Et Élisée dit: tu le verras de tes yeux, mais tu n'en mangeras point. Il y avait à l'entrée de la porte 4 lépreux qui se dirent l'un à l'autre: quoi? Resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourions? Si nous songeons à entrer dans la ville, la famine est dans la ville, et nous y mourrons, et nous
Et si nous restons ici, nous mourrons également. Allons nous jeter dans les camps de Syriens. S'ils nous laissent vivre, nous vivrons. S'ils nous font mourir, nous mourrons. Ils partirent donc au crépuscule pour se rendre au camp de Syriens. Et lorsqu'ils furent arrivés à l'entrée du camp de Syriens, voici, il n'y avait personne. Le Seigneur avait fait entendre dans les camps de Syriens un bruit de chars et un bruit de chevaux, le bruit d'une grande armée. Et ils s'étaient dit l'un à l'autre, voici le roi d'Israël a pris à sa sorte contre nous, le roi des Hétiens et le roi des Égyptiens pour venir nous attaquer. Que Jésus-Christ de Nazareth bénisse cette lecture. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, mon frère, ma soeur, le Sambo 5-6 Ali Internaf, topé intercession internationale des familles. Tolobango tango nyo sous na catégorie à bateau nzamba luka na kata Bible. Bien-aimé, nzambe na kata Bible luka ba intercesseur. Nzambe na kata Bible luka, bien-aimé, ba adorateur, a luka ba âme perdue. Et sa qualité topé genre à bateau nzamba luka. Azor ban Ézéchiel, azor luka ba nani ba kotelema na brèche ba sambela en faveur ya nation. En faveur, il y a Est, il y a République démocratique du Congo. En faveur, il y a Congo Mobimba. En faveur, il y a ma famille. Nzamba zo luka nana ko telema parce que le mutuno so comme na distraction. Mutuno so comme na kwena ye. Mutu makambe zo simba tene sika lukelo nga nzambe. Mais tam so zo critiquer ba sana nzambe. Au mono tala vine bazo lumba sur le problème. Au tala vine zo lumba sur la mikakatano. Ne sika amikitisa liboso na nzamba luka nzambe akomi kolobama be ya basali na nzambe. Tom suna se ya pasi oyo azana yango. Bien-aimé tous à la mayele yango toma pour la zoté ba chrétien romain. Abi soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Pour que vous discerniez. Boye ba ko sosola o ezamalam na o ezamabe. Bien-aimé dans le Seigneur. O ezali internaf ya liboso. Bien-aimé lisolo totangi. To bisuti nango ndenge utaki na nzala o ezaki na Samarie. Tozongela soute otolobaki mbaleleki. Bien-aimé, roi azaki na posa Elisa sala quelque chose na kati ya mboka. Elisa lokola azalaki musali na nzambe atelemaki po azala moto na nzela na solution kolekela. Un serviteur de Dieu, un enfant de Dieu o atambulaka na nzambe o ayokaka nzambe aza moto nzambe alekaka na nzela ne po asala bato bolamu. Aza muto nzamba lekana nzela ne po visiter bato. Aza muto nzamba lekana nzela na ye po akausa pinzoli na miso ya bato. Elisa telemaki na porte. Bien-aimé, na porte ya entrée ya Samarie, ya ville. Apesaki prophétie. Apesaki message. Ya makambo ko salema le lendemain. Alobinin. Abanda ko lobane na porte. Abi lobi na ero toza biloko ekota. Lobi na ero toza kimie kokota. Lobi na ero eza toza visitation divine kokota. Lobi na ero toza nzamba ko visiter batu yango moni prophète ya malamba yeba ke tango o apesi lokola prophétie zo kokisama. On reconnaît un vrai prophète. Bien-aimé, tango tokomona accomplissement ya o ya pesi lokola prophétie. Bien-aimé, prophétie te na omono la tela batel. Na omono sa ba prom tel te. Pesa prophétie. Bien-aimé, ya makambo nzamba yebisio pona lobe kokisama. Parce que yemoko prophète est incapable ya ko accomplir o pesi lokola prophétie. Yango prophète soit comme un niveau ya ko yeba ba problème ya batu. Ako poko sale la sentiment. Un vrai prophète afin d'atteindre milieu ya batu. Azapete na tina ko yeba vie ya batu. Bien-aimé, Élisée a tellement qui na porte. Ndenge pe biso radio parole vie, to telemi na porte. Il y a 2026. Tozo sambela, tozo saka, tozo déclaré. Abi lobi na ero toza, biloko ekokota. Biloko e commissaire oyo. Batu même kolia ba salité ya nyama, ya pigeon. Pourquoi? Ezaki suite nzala. Ezana ba tebele nzala et salissé o esengela salate. Eza ba tebele na 2025. Nzala e kotisa ke esika sengela ka kotate. Nzala e memaki esika sengela ka memamate. Nzala e salissé ke masumo sengela ki te asala. Nzala ezelo ko sengeli ko boya na vie. Nzala. Bien-aimé,
Élisée tango lobi soldat à koti douti a Tembe abi makambo lobi ngana monnaie impossible Nathalie de Granzala degré à passe degré à mikakatano Nathalie famille na bino muta tombo mazate Nathalie famille na bino muta tanga malonga zate Nathalie famille na bino muta voyage zate Nathalie famille na bino bongo loba makamba boye te a douter na capacité à nzamba bini makamba boye soki nzamba fongoli ba fenêtre na likolo est-ce que ko salema ah papa soldat papa officier okofanda kimia te papa officier toane bandela ano bandi bilobela papa officier tika bilobela tika bisalela papa officier batela kimia sala musalo salaka tika ko douter na liloba na nzambe et puis professeur ba pesa ngote pona yo ba pesa ngo pour le peuple de Dieu qui kota kota bijoa joie biyamba yamba. Il y a des gens comme ça même na kata bus mutubo yeba nita bandili solo o yabe on deti mutubo yeba na kala bi kota kota bizoa joie. Oh panza mena biso impossibilité za la kate officier tango yogi professeur boy aoki milinge bimia na mutu abi professeur beza ba professeur bisa ba tumilinga na mutu ba pomo beza ba pomo bimisa milinga na mutu mama kamba beza makamba bisa ba tumilinga na mutu Mzaba ko sala na vie na yo na début ya année o makambo ko bimisa ba nemi na milinga na mutu ba bima milinga na zolo ba milinga na matoi ba milinga na miso soki yo mutu na lobele sala mela yo mutu no so douter na makambo nzamba za kapaba sana na vie na yo akobima milinga na mutu ne bandela année oyo akobima na milinga na mutu ya ne bandela année o na tombe loboko na zo bisa batu nyonso te. Je prêche en qualité d'un prédicateur de la bonne nouvelle. Mutu nyonso zo tyantembe na o Yesu Masia Nazareth aza kapaba ko sana na vie na yo makambo ko sala melaye akobima milinga na mutu akobima milinga na matoi akobima milinga na miso et sala mela mutu azondima au nom puissant de Jésus de Nazareth mutoyo akimilinga na mutu abi makambo aboye ata nzamba fongoli ba fenêtre na lola eko salema Elisa yoki makambo Elisa bi mutu atien tembe. Cet homme ne sachant pas qu'Élisée était la bouche de Dieu. Bataka ntembete na mutu aza munoko nzambe. Batemela mutu oteza munoko nzambe. Na zofsa mutu moko mon frère ma sœur, nonzo luka nzambe, okoma munoko nzambe. Les hommes de Dieu nzamba zo bisa Jérémie. Na chapitre 15, abi si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. Si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. Yo te rokende pas benemi na yo, mais benemi ni batu yo ko luka yo. Lorsque tu deviens la bouche de Dieu, et loko luka ki na 2025, na 2026 ko sani, et ko luka yo. Soko ndimi lobe sala melayo. Amen. Et loko lukaki na 2026, na 2025, na 2026 yango ko lukayo. Libala o lukaki na make-up. Libala lukaki na basile. Libala lukaki na Facebook. Libala lukaki na bastati. Ne siko lukango yango ko lukayo. Atana niata bapamba na mutu ko lukayo. Atana suki ya maboko apambe ko lukayo. Atana baraba pambe ko lukayo. Yanzo ebisa basi nyonso te. Nazo sabasa ko ndima. Eko lukoka ya ko lukayo. Atana ba français ko sangisa. Ozui la awa. Ozui le awa. Ozui ti awa. Ozui ta awa. Osangisi. Atana français ko sangisa ba ko lukayo. Ata diplôme ko kangisa ba ko lukayo. Oko sala muto ko lukate. Moko sala muto ba tu ba ko sala nini? Ba ko luka. Yes. Je le crois. Amen. Les hommes de Dieu. Cet homme avait douté. Aïma kambabo atanza ba fondou ba fenêtre na likole ko salema. Et ko na mato Élisée. Ils habitaient là. Au monde ndongo chen tembe. Na prophétie na pesinga ona muno kwa nzambe. Habitaient là. Au monde biloko na lobeli. Au monde ngona miso. Oyo au monde ngona miso. Oyo kangona solo. Mokoliango soki moke. Te. Nzamba confondra qui est. Il y a de ce genre que Dieu est en train de confondre. Nzamba zo confondre bato. Bato bataki ntembe. Bato badutaki. Que yo komo na bolamu te. Yo makambe ko simba te. Le Dieu de mon père Mayate qui est Jésus-Christ de Nazareth. Azo confondre bango na début année oyo. Soki yo mutu na olobela et salamelo na kombo na Yesu Masia à Nazareth. Les hommes de Dieu.
Mouto Azaki confondu. Nzamba quel lokota ba lepré. Les hommes de Dieu, apôtres, pour nos autres chrétiens. Bah chrétiens, église à Corinthe. Abi, oh! Dieu a choisi les choses folles. Celles qui n'ont aucune importance. Pour confondre les choses importantes. Dieu a choisi les choses qui ne sont pas. Pour confondre celles qui sont. Nzamba ponaka biloko ezate pour confondre ba oeza. Nzamba ponaka bato ba kokate pour confondre bato ba mimona ba koka. Nzamba ponaka biloko ezate pour confondre biloko eza. Nzamba zo biloko ezanga tina. Yango ana yembi abi de la poussière tu retires les pauvres et du fumier tu relèves l'indigent pour les faire asseoir avec de grands. Cette année 2026, Dieu va te faire asseoir avec de grands. Wapi mutuna otea. Ano 2026 nzamba enfin tuna ba konzi. Enfin tuna ba niveau na ote. Enfin tuna ba niveau na ote. Enfin tuna ba niveau na ote. Si on tuna zolo bele sala melayo. Ako fandi sona ba grand. Ako fandi sona ba politicien minene. O ba banga kanzambe. Enfin tuna ba sana nzamba minene. Ako c'est pas kana ko kotate. Parce que prince kona kanzabino. Na bondeli Yesu Masia Nazareth. Si on tuna zolo bele sala melayo. Et pas au kotate nzamba kotiso. Et pas diplôme ko kotiso nzamba kotiso. Et pas libale ko kotiso nzamba kotiso. Et pas visé ko kotiso nzamba kotiso. Et pas ba relation ko kotiso nzamba kotiso. Pas ba tu ba kotiso nzamba kotiso. Pas ba tu fongolo porte nzamba fongolo porte. Parce qu'il y a dans sa porte. Alors bien évangile à Jean. Je suis la porte de la bergerie. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Il a déclaré cela dans l'évangile de Jean chapitre 10. Abi dans sa porte. Nous avons une porte qui ne se ferme jamais. Nous avons une porte qui ne se ferme jamais. Il y a une porte qui ne se ferme jamais. Cette porte-là a un nom. Ça s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il a déclaré cela. Je suis la porte de la bergerie. Celui qui entre par moi, il trouvera du pâturage. Il sortira. Je ma porte, il y a bichoto kota poto sabilo koto bima. Na josa mutumo il y a une porte. Eza na porte zo fongma liboso na yo. Eza na porte quand nous on dima. Porte libale fongwama. Porte maternité fongwama. Porte ko mukande fongwama. Porte visa fongwama. Porte élévation fongwama. Porte victoire fongwama. Porte témoignage favorable et fongwama. Alléluia. 4 lépreux, les hommes de Dieu. Bafandi. Nzamba ke lokota ba lepré. O bazanga tina. Ano nzamba ko lokota batu. Alors lokota batu ba mona bazaki négligé na 2025. Ah nzamba linga lokota. Babenga esemba bilokota. Babenga esemba bilokota. Batu boka kio na 2025 ba oluko na 2026. Batu boka ko na 2025 na 2026 ba oluka yo ya. Ba oluko mon frère. Ba oluko ma sœur. Alléluia. Batu ba luka ba boka kio. Ba mona kio pamba. Nenge papa ya Tumba Yembi. Ba mona kinga pamba. Nzoka yawa zalaki nanga. Ba mona kinga sans valeur. Nzoka yawa zalaki nanga. Lelo mongongo nanga. E komo bikisa batu. Komo bikisa mukili. E komo salete batu mabe. Babongo la mitema. Batala kio na lisu ya licho. 4 lépreux. Bandiko kende. Ba okende na moka malembe. Nzoka pandaki bazo kende. Nzambe amplifié. Makelele ya bapana bango. Et comme il lokola makelele lo kitwa minduki ya makashi. O ba shuria bazalaki nangote. Makelele makona bango komi makelele minduki ya makashi o ba shuria bazalaki nangote. Ba mi lobeli les hommes de Dieu. Toka na biso ba bombe. Toka na biso na bibundeli. Wana toyoka to na ngote. Wana za très sophistiqué. O bamba nango ekoka na biso te. Toka na biso ba lokito. Toka na biso ba toto. Ya biso e balokola koni liboso na bango. Ya biso e balokola ndika. E balokola modi. Ya bango eza ndenge mususu. Yango yaya to yebela. To yebela. Le lobe nemino bako yebela. 2026 bango no bako yebela. Mutakanga libala no ko yebela. Mutakanga musala na ko yebela. Mutakanga santé na yo. Ko yebela. Alléluia. Mutakanga libala no ko yebela. Batali ni babi ah. Mwana. So te bito kima na banzungu to ko so retard.
So bito kima na libala ne toko zo retard. So bito kima na santé ne toko zo retard. So bito kima na visa ne toko zo retard. Le quoi to na janvier photo pakata mbangu. Bilanga 2026 no to yo kangote. Toko pakata mbangu. To yako kufa pamba. To sundula ba manteau. To sundula biloko kolia. To sundula ba provision. To sundula mabala na bango. To sundula ba char. To sundula mituka. Bapakata mbangu te bapakati mbangu lelo mutu akanga eloko nako pakata mbangu mutu akanga libala nako pakata mbangu mutu akanga musala nako pakata mbangu mutu akanga succès nako pakata mbangu mutu akanga bana nako pakata mbangu mutu akanga esengo nako pakata mbangu mutu akanga kobota nako pakata mbangu mutu akanga visa nako pakata mbangu mutu akanga musala na yo ako pakata mbangu esalamela mutu azondima esalamela papa azondima esalamela mama azondima ako pakata mbangu yaya mutu akangelo nzela za te bako résister te liboso na yo Nzambe amesaki Josué lui ne se tiendra devant toi tant que tu vivras. Ano 2026 bitumba nozo koma bitumba Nzambe mutu atemela kozala te azala tata azala mama azala muninga mutu atemela kozala te mon frère ma soeur mutu atemela kozala te bapakata mbangu oyebisa Nzambe alongola oyebisa Nzambe pendant toli totombola ye oyebisa alongola banguna na liboso na yo. Nous voulons maintenant élever celui qui est la porte de la bergerie. Abi, je suis la porte de la bergerie. Celui qui entre par moi, il sortira. Il trouvera du pâturage. Tu es Christ à Tombouama. À Tombouama, Katina Bisso. Tu es Christ à Tombouama. Nabuto Alelo. Azal élever l'internat Faliboso à 2026. La Bible a dit lorsque vous aurez élevé les fils de l'homme, c'est alors que vous connaîtrez ce qu'il est. Totombola, Aza Opesaka Bomoy. Aza Opesaka Kimia. Tebisi atomo manabuto lelo atomo na sambo lelo katikata bomo na biso azala élevé to sambeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Israël samba solo babo yonoza ekuke ya bergerie totombolio Yesu Masia Nazareth oza ekuke ya kokotela yawe zamba bomo pona kotumbe ba pâturage yonoza mai ya bomo yonoza lipa ya bomo Dieu nous a racheter, notre rédempteur, l'agneau immolé, l'agneau qui fait tout. Jésus-Christ tomba manayo, ekuke anzela na lola. Makasi ya bolengi yawe papa ya bolenge na biso. Yozabe bolingo yawe nzambo linga biso moto ya yambo. Tosombolio. Yesu Masia Nazareth salelebe. Yone Yahweh. Yone longa ya bana na bato. Yahweh tomba manayo. La Bible déclare, rendons grâce à Dieu le Père à toutes choses au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nous allons rendre l'action de grâce. Nous sommes au bout lelo. Lendia lelo otombwama. Éternel pa lelo swankembo. Masanjo eza elamba ebonga na tayi na yo. Lokumu eza sapato ebonga na lokolo na yo. Yahweh adoration eza ceinture ebonga na loketo na yo. Louange Yahweh eza bamomo itata. Eza kazaka ebonga na nzoto na yo. Tombwama na yo mosantu. Swankembo. Zwa lokumu. Yawo mongina yango Mosantu tombwama Mosantu yatwama Mosantu kubisama Mosantu mongina yo mobateli ya bomo ina biso ebongina yo sambo abengaka na bozalisi azalisa biloko ezala te eyaka kozala lokola esi ezala samba solo pa bomo le maître de temps et de toutes les circonstances Sombolio. Yes. Nous sommes infiniment reconnaissants. Oh nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. L'homme de Dieu. Que te semble le ngona pasteur Prince Mavuba. Yes. Mutunyo sa fandela dossier vina yo. Atelema pakatambangu. Mutunyo sa fandeli dossier na 2026 oyo. Mutatelemelo na porte poko tate na destinée. Poko tate na zone. Ya compétition bilaka nzamba sala yo. Pasteur Prince Mavuba. Merci beaucoup l'homme de Dieu pour Dieu vous en prie l'homme de Dieu. Merci. Bien aimé papa, maman, frères et sœurs au Sambela na biso. Oeza interna fi ali. Alléluia. Nengo Sambela ozo
précision malamoko na 2026 oyo nongo bani tekna fa liboso. Bien aimé dans le Seigneur, place ba exalter lorsque les 4 les bazo kota na mboka ya basirien. Makolo na bango ebongwani bakake pe basirien bapakati mbango basundoli nyonso. Yaya osambela na biso tombola boko mbali kona bondelio. Lo bankolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Ngai mavuba. Ngai Herbi. Na telemi liboso na yo. Na telemi liboso na yo. Na ko signaler présence na nga. Na ko signaler présence na nga. Pe ya famille na nga. Pe ya famille na nga. Kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Soko salela ki makola ba lepreux. Soko salela ki makola ba lepreux. Butu ya lelo. Na butu ya lelo. Salela makolo na nga. Salela makolo na nga. Butu ya lelo. Na butu ya lelo. Salela maboko na nga. Salela maboko na nga. Moto nyonso tu. Baza ko se présenter. Lokola syrien. Lokola syrien. Libosa vinanga. Libosa vinanga. Libosa famille nanga. Libosa famille nanga. Butu ya lelo. Na butu ya lelo. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Oh. Tout en assez. Makolo nazo tout en assez. Maboko nazo beta. Maboko nazo beta. Ezobongwa na bakake. Ezobongwa na bakake. Basyrien nyonso. Ya vinanga. Ya santé nanga. Ya musala nanga. Ya bana nanga. Ya libala nanga. Na butu ya lelo. Bapa katambangu. Bapa katambangu. Bapa katambangu. Yango maboko nazobeta. Pe makolo nazonyata. Bapa katambangu. Bondela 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 bondela. Maboko na ngazo pakatisa bango mbangu. Ezo pakatisa bango mbangu na butu ya lelo. Bapakata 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 mbangu na butu ya lelo. Sopra yanda maboshekeria. Bekufa. Besibamina maboko na yo. Bakopakata mbangu na butu ya lelo. Bakopakata mbangu. Sobra ndama na bosokorio. Kuria mabrose. Bakopakata mbangu. Papa bakopakata mbangu. Obalukaka pasi na yo. Balukaka soni pe na wana yo. Lelo bakopakata mbangu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Sopra yanda mabrose. Bakopakata mbangu na butu ya lelo. Bakopakata mbangu na kombo na Yesu Nazareth. Maboko nazobete kuma bakake. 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 Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. L'homme de Dieu. Exhortation. Les 4 les peuples de bisoto zongi na mboka. Tokufa na nzala. Donc pour na bango ezakini to sala recul te meto avancer. Yes. Alléluia. To zonga simate meto ke liboso. Cette année to reculer te meto ko avancer. To ko avancer. O sambela na biso Bible lobi ne pensez plus aux événements passés. Yes. Ne considérez plus ce qui est ancien. Sur le point d'arriver. Je vais faire une chose nouvelle. Yes. La chose que vous ne connaissez pas. Yes. Avancer la vie. Famille doit avancer. Yes. Pas de recul. Kolo Yesu Masia Nazareth. Tombe loboko nanga likolo. Échec ya 2025. Ebangi sangate. Korate kozwata 2025. Ebangi sangate. Maladie à 2025. Ebangi sangate. Esprit de mort à 2025. Ebangi sangate. Bisika na komi lelo. Na lendia le 5 en lelo. Ngai bisiambo. Elongo na famille nanga. Tokozonga simate. Tokozonga simate. Esprit nyonso. Ekoluka. Ezongi sanga sima. Na butu ya lelo. Nazo déclarer. Esprit wana. Ekweya. Ekweya. Maboko nazobeta.
ozosanga nsima te na mokona maladi te bitumba te baproblème te na mokona kokite ozonga nsima te ozonga nsima te yango ilaresileno vino ezonga bana no bazonga nsima te famille no bazonga nsima te nyonso yo ezonga nsima te destination te ozonga na case de départ ozonga na case de départ de pour avancer de pour avancer kombo na Yesu lorsqu'on parlera de l'agneau ozonga nsima te il a reçu les noms au-dessus de tous les noms il a reçu les noms vi na ngai ezonga nsima te au-dessus de tous les bomoi na ngai ezonga nsima te bafere na ngai ezonga nsima te na ministère na ozonga nsima te na bafere na ozonga nsima te lorsqu'on parlera de Jésus loboko mba likolo bien aimé dans le Seigneur sambela na biso longo loba nkolo Yesu Masiya Nazareth Nkolo Yesu Masiya Nazareth soki mokonzi ya basoda adutaki soki mokonzi ya basoda adutaki na maloba ya Nzambe ebimaki na nzela ya mosali na ebimaki na nzela ya mosali na ye Bible elobi na nga mokonzi oyo azalaki ekrase yango na butu ya lelo natomboli loboko na nga moto nyonso oyo akoluka akontredire baproje ya Nzambe na vi na nga elevation ya Nzambe na fami na nga lipamboli ya Nzambe na vi na nga moto nyonso oyo akotelemela yango na butu ya lelo azala ekrase azala ekrase azala ekrase ekrase oyo akotelema oyo akontredire lipamboli na nga il a reçu les noms au-dessus de tous les noms il a reçu les noms au-dessus de tous les noms Azale écrasé lorsqu'on parlera de la je nous fléchira lorsqu'on parlera de Jésus il a reçu les noms au-dessus de tous les noms il a reçu les noms au-dessus de tous les noms je nous fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau je nous fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau anakotika nazali nayo ntango nyonso ekolo Yesu nkolo Yesu Masiya Nazareth ndenge balepe bakotaki na Syrie basyrien bayokaki lokito ya masasi ya bamonaki moto ezouta likolo mpe bamilobeli Nzambe atindi bato baatake misala na butu ya lelo les hommes invisibles l'ange de l'éternel oyo mapinga na Nzambe abanda koatake moto nyonso oyo azotelemela biso bakake ya moto ya Nzambe euta likolo ekweya na kabanguna bakake ya moto ya Nzambe euta likolo ekweya na kabanguna maboko nazobeta kakeko ya bu Alléluia, bakake ya moto ebetela kala bayoka lopito losambo na nga ezala lopito basundola dossier na nga basundola sante na nga basundola ministère na nga na kombo ya Yesu Masiya Nazareth bondela akake ya ozosambela bien akake ya moto au nom puissant de les hommes de Dieu. Moïse a dit peuple à Israël, l'Exode. Abaki, restez en place. Ne craignez pas. Les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Abaki, gardez le silence et l'Éternel combattra pour vous. Amen.
balepre babundaki te Yes. mais basoda bango mo bakimi bakimi bacivile Alléluia. ntango baye bakome kozwaka biloko ya kozwa na facilité ane oyo kolokota biloko ya kolokota okolokota musala ya kolokota okolokota libala ya kolokota okolokota maternité ya kolokota obanda korécupere nyonso ya yo na ane oyo tozali 2026 ya bongama tochute awa na sujet oyo tosala sujet ya récupération bongisa maboko kobeta maboko na rythme tension de prière nde tokendelana nzamba kanso ndeko nanga mwasi pe mobali nzamba pambolo osamba lokola soda bongisa maboko loba kolo Yesu Kristo na Nazareth ndenge balepre barécupéraki ngai herbi na buta lelo nazolongola famille na nga na nzala ndenge nzambe utilisaki balepre mpo nzala elongwa na Samari nga mpe lelo nazorécupere nyonso yanga oyo bakanga yango maboko nazobeta eza mpona récupere zwa récupere yaya lipamboli nanga finance nanga nyonso yanga etwali nanga nazo récupérer Ya beta maboko récupérer. sambela mon frère sambela ma soeur nazo récupere nyonso nazozwa yango nazozwa yango nazozwa yango sambela récupere bondela sambela ozo récupérer nazozwa na butwa lelo nazo récupérer nyonso ekangamaki na famille nanga nazo récupérer bavisa bakangaki mabala bakangaki misala bakangaki vie de prière bakangaki vie ya esengo bakangaki succès bakangaki batémoignage favorable bakangaki balepre bazwaki témoignage favorable balepre bazwaki batémoignage favorable nazo récupérer batémoignage nanga favorable batémoignage nanga nazo récupérer yango au nom puissant de les hommes de Dieu balepre bazwaki batémoignage ezalaki favorable bien me tombraka loboko mobali likolo loba kolo Yesu Masia Nazareth année au 2026 pour nangai herbi eza année ya témoignage favorable ce qui est na batu bakozwa na février na mars na avril to na mai ngai herbi nozwa na janvier nozwa na janvier ba témoignage favorable et bandanga na début année pe ya moi tombolaka loboko mobali quand nous sambeli bongo zo récupérer na sambeli Yesu Masia Nazareth abanda ko visiter pa ozami na ba témoignage favorable c'est ka témoignage banda ko tona monoko na yo tant des salama témoignage zo kota na vie ya mutu moko ko seka zo kota obanda anona ko seka soba ano eleki obandango na maladie na kifunda bakisi obandango na humiliation obandango na kolonga musala ba licenciation na musala ya obana fa na université makambo simba te mon frère ma soeur na tomboli loboko tika Yesu Masia Nazareth nzambo sela katata nga Jean Paul Mayata yonanga na salela kanzamba matane kulusu pa kokisa nyonso na tomboli loboko tika visitation divine et la tayo olumo santa visiter de manière que aux témoignages sont favorables aux ba témoignages quand bandeli année oyo et ça la meilleur mon frère ma soeur kaka ndongo zo ndima les bêtes ne marchons pas par la vie mais nous marchons par la foi tika kondima na yo e botisa makamba minene katika ta vie na yo tika kondima na yo e botisa mi matatoli ya sika katika na bomo na yo tata merci pour le lundi liboso ya année 2026 na internaf vous allez intercession internationale des familles tata to pesio merci wana okosangisa biso na église na 12-14 liboso kolo ya kolo tozanga te kozonga soma Saint Joli 12-14 liboso auto kosanga na biso nyonso na basambela na CFC na basambela ka partout à travers le monde entier na banduko samba na biso kana radio parole vie tokuta na 12h tata wana to belela yo ya nola
tolukayo yanola mosanto a Israël fongola biso lola kolo tolingi to lona tata ane oyo likolo na yo ozali banga na talo. Topesio merci pour la nyos. Seigneur, la Bible dit lorsqu'on tourne vers toi les regards, on est rayonnant de joie et les visages ne se couvrent point de la honte. Tika sonner longa na vie à maman oyo, sonner longa na vie à papa oyo, na vie à frère tope à sœur oyo. Na kombo moko tondimela, kombo na yo Yesu Masi à Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bombo, de tout ça na kondima, peto lobi. Amen. Merci, acclamons le Seigneur les hommes de Dieu. Merci Bande Konangai, merci Pasteur Prince Mavouba. Peine de vie, merci papa. Merci maman Karine Tsao. Moi aussi Katami Bali. Merci grande sœur Kola Kantsao Yananga moi aussi. Nzamba Kanta Pasteur Juve Mwenze. Merci. Héritiez-vous le chantre de l'Éternel et charismatique. Yabobo Kassou. Merci Yabobo Kassou. Merci Yabobo Kassou Mena. Yaglodi. Kole Soumassia Nazgata Salongo Lupe Bolam. Akaniso le Soussou. Merci à la chaîne Abisso Nyonso. Merci Nomona. Joksa Brave TV. Joksa Brave TV. Soyez bénis mon frère, beau s'abonner, na David pour toute télévision, na Keskundenga, RPV télévision, beau s'abonner, et la chaîne de Konabiso, partenaire, au Baza A, bien aimé dans le Seigneur, beau s'abonner na RK Pro TV, na DLF TV 2, na Chiffre 9 télévision, na Prince Mavouba Pro TV, beau s'abonner bande konangai, beau s'abonner na Delafa TV, beau s'abonner bande konangai partout à travers le monde entier. Bien aimé ba numéro to pesa za ba numéro WhatsApp. Ndeko tom so zo maté na YouTube, mozaka pe na poso zo na WhatsApp peut permettre au kabula bandeko. Tom so baza en Afrique to zana bango awa parce que bien aimé na WhatsApp so ko tisongo déjà na affiché na yo, ozana facilité ko yoka ngo à chaque fois que ozana ngo posa o yoka. Merci. Tika ngolu bolingo pe bolama Christ bila bino bien mais le sambo to sali sala ngwa tap 100 fois et non mabete. Soko batu mususu ba mona loboko nzambe na prière auto sana ba ne leka. Bongo auto sali bien aimé. On dit make mafuta ozan le sambo yonka ko sala même ba rediffusion bandoko bo ozali bakola na ona sima mikolo. Christ ozanga te ko sala bino bolam. Ya mon maman Karine t'a pesa biso numéro bien aimé dans le Seigneur. Tozo célébrer 6 ans d'existence paix à vie. Ya Radio Parole Vie. Donc aux alana semaine spéciale à l'occasion à 6 ans oyo bien aimé ndeko za banana biso tamso na 2020 ndoso banana biso na 2021 musu po banana suka na 2026 oyo ya mabete bi bataliboso bakokoma pe batasuka pe bakokoma pe bataliboso nzamba kantsendo bandeko na donc toi na 6 ans d'existence bien aimé de le Seigneur et de vie toni makinzambe aozanga te ko sala biso ngolu pa sala biso bolam merci bandeko na ngaba sipe ya mibali tika kolo Yesu Masi ya Nazareth nzambe moko ya solo pe ya bomo otondimela asala bino ngolu pe bolam merci maman Karine Tsao azo communiquer biso directement numéro ya téléphone plus 243 999 14 59 30. Merci sur Christ à maison milité. Bien toi na programme jeune. Tu es bien malamu toi na jeune, toi fona on ngonga 19h. Né toza ben na tongo toza en église na temple de la foi en Christ na avenue Bombo numéro 83 18. To ba ina ba maman de 6h30 à 8h30 surtout silisi biso zakawana to c'est la le samba 12 14 na attitude ya jeune. Bien aimé bande connu souvent ba problème boya to sambela na temple de la foi en Christ. Ya ko mekanza ba tetana de la foi. Surtout sambeli de 12h à 14h. Bien aimé to tika la lisusu. Bien aimé, si 16h, tout bandi, culte na biso liboso enseignement de l'année 2026. Merci, que Jésus-Christ de Nazareth vous bénisse. Au commencement, était la parole, et la parole, Christ. Radio, parole vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.